tamboli na yo ezalaki ndenge nini, otambolaki ndenge nini. Mama bisika ozali zalaka kalme, batela libala na yo. Ndeko ozoloba naleli mingi mama Siara, nakomi na suka, namoni ezosimba lisusu te. Kola tindinga nayebisa yo, telema, fukama, ngonga ya priere, ofukami na 6h, ofukami na 12h, ofukami na 15h, ofukami na 18h00h. Obondeli nzambe. Kamaradi nini yo kobetele likambo mobali na yo boswani, oki obeteli kamaradi na yo, obengi mutu boye. Funda epa ya voka na yo, funda epa ya nzambe. Yebisa nzambe nga na ane loko olobate. Nazane sika kokende te papa. Yo nde papa nanga. Nalingi olobela bokilo na yo. Nalingi otalisa ye. Kolo a komprendre ke azana mwasi ya mabondeli. Eloko esimbi libala eza bokilo te. Eloko esimbi libala eza seme kite. Eloko esimbi libala ndeko nango ozolandanga. Eza posa ya nzoto te. Kasi eloko esimbi libala eza bolingo na Yesu. Chez Bissau Télévision, chaîne Oyo Eko Kani na yo. Chez Bissau Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Merci beaucoup bana nzambe nyonso bo landa biso bisiko bozali tokangi misu to bondeli pour na exhortation ya mokolo ya lelo. Internet de tout puissant nzambe to pesi o merci kombo na yo sans olama kombo na yo neto lama ya wenatiki émission na biso na salo boko na yo et ko banda biso émission tika été saint esprit na yo a dirigé pe a conduire ngai na baby singu ya nyonso o ya monguna e ko ya ko distrait to distraction na katne mission na biso na recommander bande ko nyonso bazola na biso na salo boko na yo yawe totiki mokolo na biso pe alelo na salo boko na yo kimia no eza na mitema ya moko na moko o eza na problème zambe pe sa solution na problème na ye na tiki mabota nyonso pe mboka Kongo na salo boko na yo na tiki be mission na biso ko banda kino ko suka na salo boko na kombo na Yesu Kristo nom de Jésus tolobi amen. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Nzamba pamola bino nyonso bisika bozali. Donc ngai mama Siara Mboyo la prophétesse. Lelo tozali ko tozana exhortation na biso. To nazo pesaka verset yo moko bisika ozali okotanga yango. To tangi Bible bisika bozali. Tozana Jean 3:16. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit à lui ne périsse point, mais c'est la vie éternelle. Bandeko nyonso bozo landa. Comment yango bisika ozali? Tanga Jean 3:16. Donc, obandina Jean, otangi na 16, kino na 3. Donc merci beaucoup nzamba pambola bino nzambe tango walinga ki mokili na ye atinda ki mona eli kinda na ye kaka moko oyo azalaki na ye e mpona masumu na biso ya nga na yo ndeko ozolanda ngai ndeko mama papa nazoteya yo bisika ozali nzela nini oyo poni. Etamboli nini oyo tambolaka? Etamboli nini oyo tambolaka? Ndeko, ngai mama Siara Mboyo, oyebike na kufaki. Batu baleli balobi pona mama Siara Mboyo esuki. Pona mama Siara Mboyo esiline mena wana nzambe wana. Oh Seigneur Jésus Christ, et très miséricordieux na mawana ye. Atali mosumu kinangate, atali mabe nangate, atali bosoto nangate, ya wana limbi singai. Ebongo yo ndeko ozolanda ngai. Tala Jésus Christ oya kufaki, likola masumu na biso moko. Mama nina kolinga boti mwana na ye kaka moko ya likinda. Mwana na ye kaka moko a boti. Pe alinga ta boti bana 10. Mwana moko leba telemisa ta para moko lobike mwana nanga o na linga kufa pona sacrifice ya mboka RDC. Mutu moko ta ko lingo sala yango. Mutu moko ta ko ndima ko accepte baboma mwana na ye. Pona lisumu ya yebite. Pona lisumu ya batu mususu. Pona lisumu ya ngai na yo. E ndeko na ngai. Bisiko zolanda ngai. Tala bila ya vina yo.
tala vie na yo etamboli na yo ezala kindenge nini otambola kindenge nini mama bisiko ozali zalaka calme batela libala na yo ndeko ozolo banaleli mingi mama siara na komi na suka na moni ezo simba lisusu te kola tsindinga na yebisa yo telema fukama ngonga ya prière ofukami na 6h ofukami na 12h ofukami na 15h ofukami na 18h p0r obondeli nzambe nzamba koyoka ope ya korepondre yo yo pe ndeko okendaka musala na ba r nyonso nga na tangi oponi ngonga moko lobi nga nalingi nabondela na ngonga oyo nga nalingi nabondela na ngonga oyo nzambe nalingi okota likama na libala na nga kotika libala na yo te mama olingi okende wapi babengeli otrater mpo ya kobwaka yo ata papa ayebisi yo obima kende loba na okende te ofunda ye mpo epai ya nani makambo ya libala na yo mutu nyonso aza mutu akobetela ye te kamaradi nini yo kobetela likambo mobali na yo boswani oki obeteli kamaradi na yo obengi mutu boye funda epai ya voka na yo funda epai ya nzambe yebisa nzambe nga na wana eloko ya oloba te naza na esika kokende te papa yo nde papa na nga nalingi olobela bokilo na yo nalingi otalisa ye kolo akomprendre ke aza na mwasi ya mabondeli eloko esimbi libala eza bokilo te eloko esimbi libala eza semeki te eloko esimbi libala ndeko nango ozolanda nga eza posa ya nzoto te kasi eloko esimbi libala eza bolingo na yesu telema na vie de priere soki papa ye fanda na papa soki papa asiliki kosilika te kopesa ye langage mabe te korepondre ye mabe te ke papa ozoloba boye mpo ya nini yo mpe nini yango na ngai olekisi boni mpe boye ko yo yeba ngai nano te ezali okomona no mwasi ya libala azalaka bongo te mama na nga soki omoni papa asiliki otiki asilika korepondre ye eloko te tika ye aloba na yo yo ozoseka azofinga azotomboka ozeli ye ba r wana ba 3h wana olamusi ye papa pardon nanga na poso asolono te pardon bebe yoka ngai eske yo benga mobali no lisusu bebe bando obosi na libala ozwi affection nyonso olongoli yango epai ya papa yo ozwi affection na yo opesi bana kopesa bana te bango bayaki bakutaki bino te oyebi bolingo na bino r ebandaki wana bozalaki na fiancai ozalaki na kifiance koma nde obandaki kolinga mobali na yo koma ndenge obandaki kolinga mwasi na yo ebongo lelo bana babotami yo ozwi mobali na yo okomi kotia ye mopanzi okomi kozwa mwana olalisaki na katikati mama na nga azwa ye lata robe de nui na yo ya mokuse wana obongisi yango bie na mwa butu bootie mwa parfum na yo ozwi mwana otindike na chambre ne soki aza na mbetu te lalisa ye na se osombele mousi ne otandeli ye na se olala na ye place mo mpona nini kolala na ye place moko te oyo ozwi ozolala na mobali no ozwi mwana otie mwana na katikati mpona nini mwana deja na une anne akangaka makambo nyonso ezoleka omona ongi obuge boye ongi opimatisa lokolo boye ye kuna aninga na bandi kotala abi papa alinga sala nini bozobunda to nini sikoyo ndenge oza bongo koseka te na mama na oloba nokoseka te osimbi telefone nokoseka te mpo obwaka telefone no koseka te liboso ya televizio na yo ozwi olalisi ye mpanzi otie mobali no na katikati mobali na yo nde linga ye papa ye mpo ozolanda nga linga mwasi na yo yeba korespekte mwasi na yo so omoni ye biso basi tokolaka te tozalaka bana mike emibali mpe bakolaka te nga mobali na nga nabengaka ye bebe nabengaka ye papa nabengaka ye dadi soki abenga mama siara papa soki otuna nga ndeni papa naoba papa papa aza bien donc nga na so otuni nga papa namonaka otuna papa oaboti nga te nayebi directeme ozotuna nga papa joel donc lengela libala na yo emsu motema bapesa wana ya kanda wana ezalaka yo te esprit ya nkoi oyo bapesa yo soki oyoki kanda kaka eloko moko ematio na motema osiliki mama oyoki mpe alikambo jour mosu ayebi ke yo osilikaka alobi na eloko moko mpenza otali omeli mai ozwi mai otie na munoko okangi mai na munoko okangi mai na munoko nini na obelakaki na nte yango na tie mungo na munoko ti omoni mpenza esuki esuki ozwi mai obwaki oki olala ndeko moko ayebisinga mama nga soki makambo azoyebananga mama nga na okosuporte te
Fandi se soto mona na ba religion msusu. Alinga bala mwasi, mwasi wana okende, mobali wana mwasi okende, mobala okende te. A tout ni mwasi soki mwasi apesi a kornda kei. Faut que ba ko respecter ba tindi o bala mwasi ami balete. Po basi tout osaka ndenge moko. Mwasi moko te waza spécial. On le contraire o yo ke koluka akolukelo ba malaire. Ne bande les aramalamu. Ne bande les aramalamu de konanga mais à la longue. Au moins, on a regretté. Moi, si on a un qui passe pour nous. On a la bande de nous. On a la famille. On a la liberté pour nous. On a la liberté. Mais l'autre, on a la liberté. Mais l'autre, on a la liberté. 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 On a Aux gens qui chassent à Okobenga, moi, c'est une langue bon auto balana. Bobalani, Bosali, mariage, Bokomika, la poto, une année, pas même une année, on souffre au moins la bandit avec compression. Le coloyebi déjà n'est pas pesa yo mukanda. Au bossani, aux gens mukanda, wana nanzela, et moi, si wana. Au bossani, que moi, si wana a déclaré yo le col en déconaye. Au bossani, que moi, si wana a déclaré yo le col à yen et à quatre familles. Papa n'est pas belge. Mais à l'objet qui est au posa belge. Ne quoi papa n'a pas qui française, ton maman a déclaré on a mis canda naie. Mais pourquoi cause à monter maman avait un niveau haut. Moi si à bon soka l'objet à bout comme à bolongo naie à l'élapon à vie naio. Au moins à bolan monter ne quoi nanga. Aux alaka cozuim bongo. À tous zuim bongo au sein d'un bongo le roté. À tous zuim bongo moi la ka cozuim kam bongo bongo est aussi là au bongo. Et belé a bandé que belé batobo la basse était dans ma boucle na bango. Au moins, à ta zimbon, à sala na mbon et l'autre côté. À tous en a projet, mon lingo, ça, ce qu'a projet, on est commis pémé, au bout, nous sommes à kamakasse na vie na yo. Mi fanda nanou, ta la vie na yo, ni ne ma be o yo salaki. Ni ne ma be o yo lona ki le loyo zo bouka. Baninga ma boka ma sang ou ton gouba, na ma belé a malam. Ma belé ni ni o yo zo bouaka. Tous en abat orphelin à Bissau Bazali. Tous en a pour soutenir Bango. Tous en abat orphelin Belé Zali. On va bien appeler maman Sierra. On a besoin de côté la Bissau Jour Tel. Et qu'on a la bénédiction pour Nabino. Et qu'on a la paix bénédiction pour Nalibota. Tous en abat famille Nabino. On a sait la bateau Bolam Bazo Fouta Omabe. Mais pourquoi on a un orphelin? Pourquoi on sunga ba maman wana ba veillard te ba maman ba kufela mibali wana ba maman o ba sunga bango lisusu te ba maman o ba zanga bisika ko kende maman o azo regretter ne loko mo azo tungisa ah maman toi t'as besoin de savon maman toi t'as besoin de boye pour ni pete ko za pona ko sunga ba orphelin bana wana ba zo vivre na condition ya malamu te. Kolia na bango kolata na bango bilamba ba valise esika ba ola les ama longate. Okipe ko benga te mame mama siera nga na moni pona ngai na sali boye pona ba orphelin. Na sali boye pona ba veya. Tozo se la ba mikande ba veya resi la. E boko mona pe to ko lancer ba boko mona ne to ko kene pa ba mama na biso ba veya. O na soutien ba tum soupende ba do sunga bango zamba pambola bino mingi. Naza maman Sierra Mbo la prophétesse Naza pona bino numéro maman Sierra yango wana benganga ito solo la benganga i problème nyo sezo tungse maman Sierra nga na komi na suka maman Sierra nga na suki benga to solo la nzamba opambola yo komi tungse mate mabo ya salio ko zong celebre maman bete yo sala na pona ko soutenir yé na prière nzamba pambola e au moins na soyo zo bonde la pona mouton a salio mabe. Nous avons fait la porte à l'eau. Nous avons fait la porte à l'eau. Nous avons bénir. Nous avons fait la porte à l'eau. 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 Nous avons fait la Belgique, na Turquie, partout en Angola, na Brazzaville. Nous avons fait la porte à l'eau. Na Lubumbashi partout dans le monde du Boza et Belé. Kola tali singa na moni bino na moni ba alliance et Belé. Et na moni ba ne Belé nzamba pesinga na pesa bino na maboko. Et to bondela toujours
année où mon batoza pour na ba prière au tozo sala nzamba pamola bino nyoso tu bisika bozali nzamba pesa solution na mabota na bino nzamba pamola bino e bobo sana lisusu te kola e bisaki ngana e bisabino na bana nyoso c'est to lancer na ba message na ba chaîne musu même na chaîne na biso a biso tv boromola yango le 17 décembre oyo kola lobito za na gêne ya prière il y a 3 jours Toko bon de la le 17 jusqu'à le 20. Kola lobi mutu nyoso ako marekete na ye. Osali offrande na yo memeli pasteur na yo. Oko bon de la jeune prière prière oyo ko sala. Ko senga toujours mon nzambe pendant 3 jours le 17, le 18, le 19, le 20. Toko clôturer ngo le 20 na pokwa. Jeune na biso ezali na tongo ko liete ti 18h omeli ti na li pa 200 francs. Mino bandeko boza libanda osombi gato mone za na niveau li par la biso ya 200 francs ya Congo nati ya rouge omeli yango kola lo bazo kitisa maona na mboka Congo kola lobi année 2021 eza année ya prospérité eza année ya élévation eza année o nzamba do fongola ba porte ebele za ki ya kokanga na ba vie na biso et to telema toujours na vie de prière o mona makamzamba osana na ba vie na bino Kola lobi prière waneza Zambe azokitisa marona ina makambu nyoso ya mupepo eleki ya maladi oye uti kotungise bomi bato ebele na Congo na biso pe na libanda Kola lobi azokitisa marona ya maladi oye zo sila Me bande le 17 ti le 20 Toza na jene prière ko bonde la panda 3 jours O mona makambu zamba osana na vie na yo Et to bonde la soko na pasteur na yo prophétesse na yo komi requête na yo ko bana to yo kota koma ngo déjà le 16 décembre awa. Tant to yo kota 0h ya le 17 décembre. O bandi ko présenter requête na on ami so nzambe. Mais tant ozo présenter requête ozo bonde la ka jusque pona 10 minutes ou 15 minutes ya requête na yo. Tant nyon so na ko senga ma on nzambe na vie na ma on nzambe na libota na ma on nzambe na foyer na yo. Et kola singa ba couple nyonso o bozali banda dans le monde na poto partout bozali bozana ini bozana bomoko nzamba opambola bino bo simba na maboko yo mama papa bo bonde na nzambe ensemble na ba vie na bino bo singa ka ma na nzambe na libota na bino na foyer ozana papa tata mwasi na yo papa mama na yo ozaki na problème Benga yi etonde koto fiancé to ex moko akala ozaka kokota 2021 na kande mutu na motema na yote kokota 2021 na problème ya muninga te kokota 2021 na mutu asali o mabete funda eka ke père vokana na yo Jésus-Christ de Nazareth et bonde na nzambe senga pe maono na batu nyonso bazabi nemi na yo fongola motema na yo kota 2021 na nyonga mutu te na problème ya mutu te Au monde makamuzamba osa na vie na yo. Merci beaucoup nzamba pambola bino nyonso. Boza la béni na bandeko pe babazo sunga musala ya nzambe. Bandeko mususu pe o basunga ki busu biso pona misala na kati église. Nzamba pambola bino vraiment ya mingi. O pe moni ke mama nga na zui nga ibo pona garantie ya église. Et cause la bénédiction mingi pona yo merci beaucoup numéro maman Sierra Mboyo ezali wana nzambe nanga apambola bino nyonso bisika bozali merci beaucoup tout le monde soyez bénis